Matondo mingi bande kuna biso bipai biso bozwami. Ya solo kimbangu neti avanti ezali yoko magazine socio-culturel epai wapi tokolobelaka pe fond na biso ezali ye moko kimbangu. Kimbangu landisama na explication ya kombo na ye oyo baso toyebi. Kasi bakolobaka na biso la répétition la mère de la science. Azali mozipoli ya maimavanda mafandi kati na kobomba. Zokande, soki to tali lelo na mokili. Okomona ete mokili nyonso ba pays nyonso 183 pays soki combien? Chaque pays ezaka na service de renseignement. Ba service de renseignement oyo ekeseni landisama na niveau ya batu ya bwanya epe ya mayeli. Nyonso wana pona nini? Na nzela na renseignement de sécurité na bango ezali, de capacité de nuisance na bango ezali, de makambo nyonso na bango ezali. Zokande lelo oyo pona biso ba etozali na kimbangu. Kimbangu sikoyo azali au-delà ya renseignement. Pourquoi? Parce qu'il azali kozikola maimancho, bazali ya kobomba. Pona koloba nini? Pona koloba ete mokolo toko reconnaître kimbangu. Toko fandisa kimbangu na mwende na ndenge esengeli. Toko tia shema ya kimbangu kati na mesa pona tosalela yango. Na nzela ya basali na yewe bazali bangunza. Pamba te na nzela na bangunza nde bokimbangu ekobima. Ekobima na nzela mususu te. Talatina bande ko batali pe balandi. Oyo bozali komona tobali komesana mingi pona kolobela yango parce ezali ngonga ya kimbangu. Tata Landu Miezi Mbote. Matondo mingi papa journaliste. Yambo na kozongisa mbote na ndenge ya kutimi na biso. Nyonso tobandelaka yepa ya tata Nzambe tomitarisi bomonde tokozongisa mbote ndenge kilitiri ya bakongo ezali. Tukotela mabiso nyoto yemba topesa priye tukunda bila mfuma mpulusu tata dimba bila ya bana banyeko seti wakana mutinzi ya tata seti boka bange beto mupasi tena temo twezi tomba sasa kembo wane mwana kongo tena zila mata mongo wa kongo da totila twezi tomba ununata pambata mongo wa kongo da totila damu dia sola kwa kungeto niza watu bungila bibaka byanzo ya kikole o mwana nefu kotamu kwa msu kidifo mumyanga la myapita zako zaya kotamu kemo o mfumo wa kolonzi mungu wa mfumo itone mwanda kongo tulongelebo ninge Geta Kongo buda kala Kongo buda tosa mayale mutanga za kilika afika kala mutse ya Kongo tekila mwana Kongo kabaka popo ito bantu mutaki nzonzi lo mebosu kamisamu binda mane mukisonga monotela mane kutwale no kumwa Landu Miezi ya Kongo mama vunu vila kinkanga isavonzinga mutamana yuko tuveni kazu kwa ya nzinga tuveni ntsamba kilivuka tuzinga mugi moko byetu bya lumbuki akibi kwenda munsi za mpila kama mpila muda kipwanza kya Kongo tata vunu vila kinkumba isavo mpanzu yetivana kazu kwa nkulu mpanzu yentsamba kilivo bisambie tuba wakana mazulu munkailwa nkulu mpanzu ngango za mazulu za kulumuka ikikesekenwa na mvita mpusu akandia kuongea kulumuka hivyo hata sunye mila yetu kaka vunu vila za kikwimba yetivana kazu yentsamba kwa kikwimba kilivo kinzambi kya Kongo kya tatamana kula mamo makala yetu mutambia tamama tamana vilisama futuka twazaya manzo kama vanga na mtsemo noto za manzo kuna ule ndio tutakota mkala tani moyo vana kwa moyo jena mfumu mvala tatu mumba ya nsilulu mwana wa longo mkongo ya mbumba kinga kati ya mtila bakula kipwanzi kalu yalo tiwa buila banda noka utina ngamvulako mumbula mumbula mikama mimi kekilanga bana bakongo muyonza wa mwita umosi nguli anganga mkongo ya mbumba vanda tisa sibya zule sibya toto bamuti baya yenge kieno yenge diaka yenge mutatu kya mase yenge ngeta matondo mingi ba ndeko batali pe balandi esi to meseni na biso toyebi na malamu ulengi twali kotambola kati na mao ezali bana bampebe tata Landu Miezi moto na biso ya yambo ezali bo toyebi na bolamu landisama na temo twali ko développer lilo ngunza bayebi ye bamasanga nyonso ya molimo bakoyambaka banzembo
outa na likolo na nzela na ba mikelamu ya likolo nde bakopesaka biso bamessage na ndenge ya banzembo bango nde bapesa biso message ya koloba ete ngunza bayebi ye te na kotanga ntango oyo eleki lelo comme kokende na centenaire de jarsi tomeli yango est-ce que landisama na bino lokola bangunza tokoki lelo koloba nini est-ce que ngunza ti lelo bazaka kokoba koyeba ye te to landisama na ngonga monene oyo eleki ngunza sikoyo bakomi koyeba ye. Matondo mingi papa journaliste na ndenge osili koloba po na deuxième indépendance ngunza bandakala ngunza ba ignoraka ye metamba ko kisaka bilaka na ye bomonde babetaka maboko tina mukolo lelo tolobi baye ba vivaka na mai bakoza na conflit bien na relation na banyama ya zamba te pona nini o ya mai atala ko ya mai ya zamba atala ko ya zamba mais totali nyama moko babengi crabe ya zalaka na mai amataka pe na mokili totali ngando azalaka na mai amataka pe na mokili soki ba oyo bazali na mokolo bazali ko diriger na mokolo lelo bazalaka ba visionnaire mbele biso na bango tokoza la relation pe ba koiko tia biso na esika po soki totali prophétie moko kaka oyo ngunza mwandanseni alobaki ba Congo fo ezonga Congo central c'était une prophétie mais tango alobaki yango batu bakufelaki yango nano simande baye ko vandisa sikoyo ekomi Congo central mais pona nini ko discuter liboso bon côté osa sima donc ba oyo so bazali na monde charnel et ça moi passe pour baza na relation na monde spirituel po sikoyo ba oyo bazali na monde charnel bazotala oyo ba occident bazotinda bango mais oyo baza na monde spirituel bazotala oyo tata nzambe azokotinda bango yango tozalaka na bokabwani tozalaka neti mwa ba rivalité ke soki bangunza bazwi esika babande komona ndenge toyibelaka bamona yeba ndenge tokoselaka peuple moyeba tia biso ankotake baza na kontake na biso ezate quelque part nyonso bakolinga basala bino komiyebela yango avant voilà pe bokopwata bango même tuso tozokozo poata ngo me bazokanga matoi balinga bakokisa oyo bango bazosala pona lokumu na bango matondo mingi tata landu miezi tomoni lelo oyo kati na mokili na biso mboka na biso Kongo tozala biyamba ebele na babiyamba ebele wana tomoni bango nyonso basangani kati na eloko moko o babengi yango corporation confession religieuse regroupement confession religieuse baza bango nyonso kuna lokola pe baza bango nyonso kuna baza pe na possibilité batindaka bato na gouvernement batindaka bato na parlement batindaka bato na ba ministère baza na bato na bango bipai na bipai sitongo tofuye totali malamu toye komona ngunza kaka lokola mneno aza na corporation wana te aza na mutu epai te aza kaka ye moko lokola mwana etiki nde tomituni boye position oyo wana ezalaka di ya kwa bino bangunza nde bosala ete bozala lolenge wana to eloko nini nde esalema lelo oyo centenaire ngunza azala kaka lokola mutu aza kotia ye à l'arrière plan. Matondo mingi papa journaliste na banza Fumu Kimbangu alobaki yango esika tozokende mondele akoma moyindo moyindo akoma mondele 6 ekobonga na 9 9 ekobonga na 6 lobaki pe ludia lunwa luvanga maluzolele diambu yentangwani yango tozali soki ba associaki biso poto kende en avant ezali ba payer ebele basalaki pona ko se libérer batambolaki elongo na ba monimambu bangunza ba éclairer bangunza mais pona kumukola lelo ti ba lokola bazo ignorer ngunza biso tozozela kaka tango oya biso soki ekoki tokoyeba ye oya azali ko lia na mikolo yo akokimela wapi mundele peta bazalaki kolia a ignoraki bangunza akanisaki bangunza alobaki bangunza kimbango zana eloko nini metangu kimbango ebambu mukaki makamle tango ekokisa maki mundele apakulaki makala abomba maki alukaki nzela ya kokimela na yango tolobi ngonga oyo ezali ya bango tika balia
Mais ngonga oyo ya biso pena koka jitokoyeba bango bakozala wapi soki totana na mokolo lelo tolobelaki yango pe kaka mutu nyonso azali na pasi ye nazolata photo ya kimba ba oyo baza kolia bazobela bazodondwa moyeba tiango na kingo ezati po baza utiliser na ya bango ba prophète de nuit matondo mingi bandeko na biso batali pe balandi tatalandu toyena mutuna msozeki tuna lelo yo en tant que ngunza tosali lokolo ozala lo représentant ya bangunza nyonso bomonaka ndenge nini ntango boza komona na mboka biyamba eza epai na epai wana lingomba wana misioni wana kuderevei wana islami wana oyo bango pe nyonso wana baza kosala mosala ya nzambe selo bango mais soki totali kuluna moyen te désolé na kati na mboka moyen te injustice na mboka moyen te vole na mboka moyen te désordre nde toloba te bino en tant que bamuti oyo bozali mpe kobwakisama na bato wana ntango bomonaka biloko wana na motema esalaka nano bino ndenge nini bomonike bato moko boye baza kosaproprie bonzambe baza kosalela bonzambe ne fiasco na terrain mpe bino boza soki kotala bango boye esalaka bino nano ndenge nini na motema mpe bomilobaka nini na motema vis-à-vis na situation matondo mingi papa journaliste ntango mabe ezoyaka makasi na yo batindi oyo ya kolibere oyo ya koéclaircir bato oyo baza en détresse na ntango ozomona makambo nyonso wana esalaka motema pasi mai ya miso ezokita en secret mais ezotinda yo orenforcer bapriere orenforcer kokota nkotaki na bagénie kokota nkotaki na bancetre divinisé mpe koyika mpiko na makasi mpo na elonga ezala donc balobaka na kikongo ubazungula ubatuma ngolo mutango bazo néglige yo okende kofanda te mpo okoma sikoyo isolé ou bien okoma mawa mais c'est le contraire bazobakisa yo nde makasi oyebi ke esika tozokende tokoyeba banani basambi na solo banani basala oyo esengeli kosala mais ngongo na biso ntango ekokoka ekoyebana yango oyo omonaka meme na babala bayebaka mingi soki moninga azwi sepela na ntango bango bazosepela tika bango basepela ntango biso mpe tozoloba eloko moko te mais biso mpe ntango tokozwa moya baloba eloko fo basala sous ordre oyo ya biso ntango na biso ntango ekoki ndenge moko mpe kaka ntango baprésident ntango président azorenien opposant baza pembeni bazotala kaka soki manda na esili atie mutu ntango ya koleka abeti ngonga ke ntango na biso mapapu mpe evimbi elobi nango ntango tozalaki na ntango mobutu bangala balobaki nde biso nde me ntango baye kokita balongo na place bagumbi mikila bashaki balobi kende biso nde me ntango baye kolongwa bagumbi mikila baluba balobi nde biso nde nde ntango mpe kozala biso bango koloba nde biso nde tondo mingi na makambo oyo tobisi auti koloba epesi ngai okanisa likambo moko boye eza kaka entre parenthèse ntango tata na biso mbozo azalaki korenye baoyo bazalaki ya équateur te mpona babika malamu babanda osala nini malamu okende kobala mwasi ya équateur to osala effort okamata kombo na yo obomba obimisa kombo ya na yo ezala lokola yawe ya équateur toyo komona mpe bandeko na biso ya swahili mpa ntango baye ndenge moko kaka lelo oyo mpe bandeko na biso baluba baye ndenge moko kaka tontwadisi na place wana tokoloba nisi tokokondane motu te donc ezali normal eza na sujet na biso te ezaka entre parenthèse moko tokoti okoki korépondre toki okowakisa matondo mingi bon bandeko bayimboka tozali koloba boye todisi RDC mboka na biso ezali mboka moko na ndenge ya komona ngita ezali boye ezala ya mai ezala ya zamba ezala ya baminere ezala nyonso ngita eza ebeli kasi kokamwa peuple congolais nde azali pauvre ya bapauvre aza kobika na kosenga na libanda bino en tant que bangunza oyo boyebi baprincipe ya mokili oyo bokosololaka na bakulu likambo wana ezali dia kwa moto aza na kati ya nzamba eza lokola nzinzi na kati ya nzamba me aza koluka asenga nzamba
ye mutazali kobika na kati ya nsa. Wana okobani. Matondo mingi papa journaliste na mutuna pour la deuxième indépendance na banza qui est au voix qui a meka voix ko. O ya biso nyonso. O ya ngai. Mais ceux qui bateyo o diriger o ya biso et que obandi kozo o ya biso commission yango ya yo o violer loi. Na yango erreur sala ki place nini? Place mundele ayela ki awa. Na place ya pesa ki indépendance na bikazo kende na ye. Mbela lobaki ke limite ya baluba yango ye bandi awe suki place kinga. Gérer biloko, gérer peuple na yo, gérer richesse na yo. Mais mundele sala ki piège pour la nini ke atiki biso na buru yeke potango zo kotsa mutu moyeto za éveillé ezate. Kidiba na kidiba. Na kanisi kolondaku de ayebaka makambo eza na kati ya ndaku soki alinga bima ayebi na fungula nini akokanga ndaku soki aza na bambwa atiki ntango ya kofunga mais ntango ezali ke balabala ntango yoko yake no la raison la plus forte na kanisi mutu oyo aza na minduki mutu oyo aza na mbongo mutu oyo aza na mituka akolinga te mosusu atelema soki alingi atelema mpo aloba verité alt. Donc le pénaliste peut s'appeler la modèle. Kala yango wana. Yango na lobaki ke tangu ngunza mwanda nsemi alobaki ke mabele na biso batika ke na ba Congo te batika ke na Congo central. Kaka parole wana l'État atelema minduki ebima batu bakufa mesuka bayeko tiango bayeko zonga sango Congo central. Alors que y a milobela ki déjà. C'est pas batu bakufi peka pona yango. Bakufi pona yango bongo simande ya yango zo kundima. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Yango tozo lobake esika tozo kende. Toye bakaka ke nyonso bazo sala, bazo ko préparer, bazo yiba, bazo swa, bazo sala bazo sala. Baye ba ko protéger yango, mais tant ko protéger ko komande ti mbongo ya kisi. Moye voler ba mutu susu ezate. Butaka Mobutu batanga ki milliardaire na monde. Mais tango akangama kako akufa ki na Maroc. Richesse na yeke ndeke wapi. Mais azo pe kondo mosusu akomi pauvre mbalamoko abimi pauvre akomi pauvre na nzoto akomi pe pauvre famille petit kaka pauvre. Matondo mingi bandeko batali pe balandi même na kati na zamba tomonaka mpepeye nzeto sali nini même na kati na bandako tosokola ba veur basali oko kama veur na veur batutani omusu ya panzani pona koloba nini esika bato bazali poswa na zanga kate makelele ezangaka te matata ezangaka te kasi tolingai koyeba eloko moko c'est normal kati na bangunza kelele ezala kati na bangunza mwa makambo ezala mais tokisi kutu koyeba papa Landu Miezi yo en tant que moko na bango nini penza na baetide oyo osala na oyo etali bomoi na bino bangunza ezalaka à la base ya conflit kati na bangunza. Matondo mingi papa journaliste nenge babisi bayemba balinga kabiso to lanze bango babimisa bamillion mokili mobimba bayebi ke nzila Congo oyo zo prôner bangunza nyonso mutu ayaki nango insiteur divin oyo mfumukima kwa professeur ki na banza sanda oyo abengame na kombo ya mwandanse Zemi autorisaki ye akoma livre sacré atie livre sacré wana mutango aye alandi livre sacré alandi alobi ke ngai sikolo kona zui matele ya wana tikanga pele ke sala lingomba basali lingomba toye kokuta bakomi susu livre sacré mususu keluka topusa ni menga pe na yokaki alobaki ye pe asali livre sacré oya ye banza sanda tokei na poto pe livre sacré mususu euti kuna ye kukiele finalement tokoyokana ndenge nini d'abord ceux totali ba chrétien ceux basana na kiminike basanganaka bo basana livre sacré moko mais sikoyo biso na livre sacré ezali oya ye aloti ndoto na ye azwi mfumbwa na ye akomi azwi pe batu abendi akaboli siko nani akotika livre sacré ya moninga po adire livre sacré ya moninga soki peut-être toyokani bamikitisi ba reconnaître que tosalaki yango par violation wana nde sikoyo toyebi tokokende na livre sacré oyo ya liboso ekomama par instructeur divin
tant to adhérer livre sacré wana ba livre sacré na bango nyonso mabwa kana ma na mai bongo simande ko mona ke ba querer elongwe po ba livre sacré prophétisation ya ne mwanda nsemi ce qui totali ezana ngo ya kolobela te kuna longa Kongo aye na kombo ya bakoko na biso ya yambo nzala mpandu na kenge lufuma quelque part na livre sacré ya nani ya Keluka balobi ke nzala mpanda na tela kinabu sikobo kokuta na ndenge nini babitie barrière naka nakati ezalika exact mukolito koyoka ke ngolo na antilope basali matata pona nini baza mutu na mutu na kana ye mais soki tolobi ke ba ekerere wana ezalaka c'est parce que oya yebi vérité na kindenge na ye asimba yango andimele yango tango pe mutu mususu ye alobi pe yamunga ye eza vérité ye yete ye pazwi batu na ye abandi komema bongo sikoyo suka soki tosangani tobandi kosala likambo soki bamikitisite tokosuka wapi suka kozalaka te ngai nde kolo likambo ngai nde nazwaki premier prophétie ngai nde batindaki nakoma livre sacré mosusu wana yango te oyo balobi mosusu neti livre sacré dans chaque pays du monde livre sacré ekomamaka mingi na Kikongo na monoko ya mboka ya batu wana mais soki bayeli bino livre sacré ekomami noko mutu mosusu mais boadere yango seke biso toza ya kobunga na biso bakongo balobaka matsweki nani mabomba mi ya kombo ezali na monoko ya mboka mais sikoyo ya biso tolobi ke tozwi livre sacré mabomba mi ya monoko ya mboka maito exporte yango exacte soki totuni mpanda ezali nini bakoexplike biso ndenge mosusu soki ke teleki babone ezali nini bakoexplike biso ndenge mosusu mais soki tolobi ke nzala mpandu ezali elingi eloba nini toexplike yango mpo mabomba ya kombo ezali na monoko ya mboka naomola ke nyonso wana oyo ayebi solo pe vérité azotala kaka ke bandeko na nga ndenge bozotambola yango te tala erreur eza boye yo sikokolo erreur koloba ke ngai te ya erreur te yo nde ozali ya kobunga yango ezopesa ke moye tokutana tosangana toyeba kokambola donc ya chaque moto na moto eza te et la plupart ya bangunza asala stopéraphi soki koyekola philosophie stopérati soki phytothérapie phytothérapie ya banzete ayekole cytothérapie ayebi kosala banzete mpona kotraite batu ye pa mibieki akomi ngunza abandi koluka livre sacré akodiende po akosa bandimi na ye yango tomonaka mutu awuti kuna andimeli makongo livre sacré incité divin akomaki lobi alongwe kuna ake kodiembela Keluka tango adiembeli Keluka amoni ke mosusu ebimi kuna ake kodiembela Banza Sanda tango adiembeli Banza Sanda amoni ke kuna te ake kodiembela Kukiele position exacte yango zomona ke banguza ya mayende na banguza solo nguza solo esika telemi oyo azwa alongolaka yango te matondo mingi tata Landu olobeli biso wana ngunza ya solo na ngunza ya mayende ye nde nazongiso na ebandisi oyo bandelaki tata esikoki kozala na ntina ya ngunza ya solo na ya mayende nde ezosala lelo oyo ngunza ayebana te matondo mingi papa journaliste bangunza oyo bazo bata cytothérapie ou bien batu oyo bazodiembela na balivre sacré bakoleka makelele ke batu oyo bazokosala na solo balingi baekarte oyo baza mpenza na kambo lituya kolanda oyo bazosala bagrimase ya ndenge na ndenge nakanisi soki tolobi bongo soki boyokani ekoki kozala tosala tofanda esika moko tosala baanalyse tokota toyeba koluka ngunza motendami ya tata Nzambe soki tolandi bien na baécriture ya longi ya Kongo na malongi maminu alobaki nini ke tata Nzambe soki bapeuple babungisi culture na bango
tata nzambe akotinda tozoke tangu aye abandiko ya nulango akomyango pe na mukanda babengi livre sacré oyo ayebi eloko wana te oyo adiembeli abandiko tatone jango siko na mukola lelo teolobi ke gana zobete nango sete ngunza moko kaka azana Afrique na nani na Congo o babengi ngunza motinda mi ya tata nzambe oyo ayeko la musa culture Congo culture negro africaine oyo biso tobu tobungisa tango azola musango toyeba ke wi bakoko na biso bazako lobalika mwana bazako sambela ndenge wana mwini teka wana ezalaki gonda bimbevu bya kubyo ebyo yana ezalaki yede ayeka kozongisa ngo na esika tukomeke ngunza mibale mwana na ye o nazoloba ngai moko nazoloba pona nini ngai pe na yeko la musa culture ya bana balongo bamapasa ndenge batindela kinga yango nazozongisa nde culture bamapasa ndenge loge Kongo azongisaki histoire negro africaine ngai pe nazozongisa puissance negro africaine bamapasa tola muka matondo mingi tafta landu miezo lobeli biso tolandaki na réseaux sociaux. Papa Nabiso azali représentant légal péché spirituel ya ACK Papa Menga. Alobi malamu ete ye akokonseya kamingi longi yako. Pe alobeli yango landisa na ndenge longi yako ngauti ko rater élection kasi yako sepela kate ya sepela kite. Mais alobi quelque part il faut longi yako ngo pe ayo kelaka batu na ba conseil zo pesa. Ya lobi bo. Longi ya Congo ye lelo yo eloko etikali na ye politique mais comme domaine na ye. Parce que le domaine ya Kinkwatulendo, quand on a dit domaine réservé, il y a Batomo, Moussus, entre autres, Yépé, Azawa, entre autres, Moussus, Baza. Quand le vu na yo papa la lumière des années na place one. Aza na raison te. Matondo mingi papa journaliste, na kalisi na mukolo lelo. Soki ngai na ye, obali ko bomba na ndako na yo. Et lobi na botoli mwasi na yo na kei na yo. Yo comme na regret. Na yeko pesa su conseil wane ko zala malunga bezala conseil disi ku chaluka ya luka boso ki ayeba ki soki ayeba ki ko zala conseil ya nemwa nanseni tango ayoka ki nzila Congo aliga luka ressources nzila Congo eza wapi eza na mukanda nini yake ko mambanza sanda pona nini na condamner na nuye na lukuta oya memi ou bien peut-être margunage oya sali mais pona kotala Kwatulendo, Roi Congo, politique, ezalika ka mutu moko. Na biso ba africain, kinzambi eno ya lubidi atulanga nzila imosi. Kinzambi mutu aye nango longi ya Congo. Toyebike nzila Congo. Soki alongwe na kinzambi atomi na politique, mais politique ya mo Kwatulendo. Yango Roi Congo. Po mutu azala nani Yesu alobaki tanga ko ya azala roi et prêt. Mokimba kutana yaki alobaki azali roi et prêt. Nembo na tata ya alobaki azali roi et prêt. Bongo siko bino bozo ko kakola bozo ko de baka ezo biloko mususu pona nini. Matondo mingi tatalando tozalo kende penza ko kende ko chiter peut-être. Katongia to tunana. Toyebi très bien. Peu importe temps to vandaka, balobaka na biso ko kokisa même 100 ans moins passe. Soki okisi 100 ans ou tout simplement muke ozongi na mikinga biso. Tuko toko ba lelo ki atikali ko bieka mutute nasima eko kozala ndenge ni kanisa na place wa matondo mingi papa journaliste pour la question pour la deuxième indépendance fwadi ngembo lufikini ngembo azali ndeke na français chauve-souris mais tangu ye asali azunyo quelque part ye akeina ye mais tangu komona ke nangembo na lufikini baza ndenge moko ayode ko futango makeza ti na kanisi so ni loki o madame c'est-à-dire tango ya proposer la kei to souhaiter yango te certainement ezana muto kozana bilembo na ye oyo ozana bilembo na ye ata ye alobaki te ndeye wana na ye te compréhension na ndenge ngeta na bukongo balobaka kodia kwata kama tuswangako kasu monta kamulendo yandu walikibe kibeni pena zozongela moke azali tata ngana azali mwana
alamusi bayindo pour la religion africaine ngana zo la musa puissance ya peuple africain. Donc ce que tu qui malamu na bato ba apporter eloko ya sika tomoni longi ya Congo na nzela a créer eloko munene bunzambe na biso zila Congo kaka na kati kuna bao musuyo so ba jembeli ata baza ko silika koloba bazondima ko bazolinga kondima yango te mais yeba literi ke baza ko jembela kasi na ko jembela et c'est persi ba kulu ba mema eloko ya sika ba ya ko confier la lumière miezi kuna la lumière za ko jembela ezali penza eloko moko ya sika donc toko lobake longi ya Congo la lumière. C'est-à-dire que l'on a Congo tamboli automatiquement. Et ça m'a cané sinanga na lobi yangote. Landu miezi a récupéré ma souris. Yangote batata. Ingenda. Zabongo. Et donc on a loba. Miezi a confirmé yango. Nazo bamba eloko o etikala ki ya ko bamba na nzila Congo. Nzila Congo ezali moko ezali mibalete. Kaka na nzila Congo branche pe ebimi na kati ya nzila Congo babengi BBL bana balongo bo baloba kango bien ke nzete ya safu ata ekoli enuni ekufi atiki mukokoli wana ebimi ekozalaka nzete ya safu ya gumo moko tel père tel fils tozo kwa nglobe loga Congo alobaki bien molimo ezali moko na kati ya nzila Congo mais bado ezali différent. Ce que tu tangi na malogi baminu alobaki soki peuple abongisi babungisi kiliti bakotinda longi. Mais ça babongisi bungisi puissance bakotinda être puissant. C'est pas bandi ko bazoko inventer société bakotinda mutu sana conscience ya ko inventer. Soki gouvernement ekwei mutu obio père oya pona oya réparer pour étaler gouvernement. Donc ezali lokola loboko ezali nzila Congo ezali lokola loboko ezana bisapi bitatu chaque musapi na musala na ye matondo mingi bandeko batali pe balandi olobika momoko ya motuya to comprendre yango lelo soki culture ebungi bakotinda longi gazi soki pe puissance ebungi bakotinda kwatuleni. Mais j'ai comme l'impression lelo bino yoso boko koloba biso nao etali RDC na Afrique puissance ezali ya kobunga donc sengeli na kwatuleni. Qu'est-ce que Nkwatuleni nango asi atie matambi na ye na mabele to azana no nzela azali kobele makoyo bandima lobaka azali koya eza bongo tokolo matondo mingi papa journaliste na motuna Nkwatuleni soki atie bitambi na ye na mabele mokili nyonso bakoyeba ke eloko musu ekweyi na mabele jangu azamguya jangu nzila Congo efongomaki mangoma nzokaki bakosilisa mangoma wana pe ngoma ningisa kiboki ebe babenga ingomba ya bandoki c'est que nzila Congo abimi doki metango pe Nkwatuleni koya ndenge bakankumukaki basutukaki balobaki babetaki liko ekolobama pe mbunda ekobeta metango mbunda ekobetama solo ekotikala kaka solo tina mokolo lelo mwa Nkwatuleni amona na ezate Nkwatuleni azate tozozelaka toujours tozozalaka na préparation ya Nkwatuleni. Mais quelque part tala lumiezi tala mamutune yelinga lisusu likambo ya Nkwatuleni namoni version nango mosusu eye ekomi ya babuku po Nkwatuleni pe na makanisho tozana nango na ndenge ya totambolaka au moins si Nkwatuleni si va se prononcer déjà que bazama Nkwatuleni toyoka babuku na ope babuku pe ebele otangeli biso tolobi sikobo. Est-ce qu'il n'y a pas moyen ya okamata babuku nyonso wana kosangisa esika moko soki kovimba volume ekoma boye likambo te mais soki ekota esika moko mpona ntina ya boyokani na bomoko oyo epesaka makasi matondo mingi papa journaliste eloko mwana oyo auti na tata ya mama oyo aza na ndako akozala considéré ndenge mosusu ke na mwana oyo mama aye na ye na ndako mwana ya boyibi ya ko mwana wana oyo aye na ye na ndako mukolo oyo ya kobala tata na ye akomona mais mwana oyo yo moko oboti tango akobala yo moko osala mukanda yango tozoloba ke nyonso wana ezali kaka toujours bambrouillement mpona ba-occident nde bazoko préparer na monde satanique bazoko préparer
oyo esengeli ko préparer pona ko bomba solo mais solo ekotika la solo tata landu pona to ndeko silisa ezoloba très bien que bato ya mokili ya molili na milimo ya molili bamoni déjà que non bakangaki binowa bolungwe posa na bango ezali na nzela na bino moko basalisa bino ere bopesa bango lisusu respiration ba continuer de travailler yo lobi na place matondo mingi tokotambola mutu na mutu na musala na ye ayelaki po nzete malamu bayebelaka ngo na mbuma mosali ya solo bayebelaka na musala po lelo tokozala tokutani tobanda kosangisa me yo oza na nzela no ya molili oza na kindoki na yo oza na machine na yo oza na marabu tanke bando sangana otete kosambelela mutu yo siko bandi kosambela na ndenge na yo ngapela bandi kosambela na ndenge na ngaya spiritualité kingali bandi kosambela na ndenge na yo tanke tozopesa peut-être miloise na bakulu mpona kotumba yo siko ozwi ekiloise oyo ezali négatif na religion Congo ozwi otie wana ndio tuna biso ba Congo na yebi te tosalelaka bougie te tosalelaka ausarabia te tosalelaka poudre te tosalelaka wana te mais sikotaka tosangani na yo osala biloko wana tokosuka wapi biso nzila Congo tosalaka nyonso ezali bukongo matondo mingi tokomi vraiment na suka tokosilisa boye te soki te kosenga nano liloba ya suka oyo ezali lokola synthèse ya nyonso tosala awa na nsima nde tokopesa mo ya fin pe tokosolisa na losambo ndenge tokozala papa la miezi topesi yo mwa 2 minutes mpona koconclure kosala synthèse ya nyonso tozali na biso matondo mingi papa journaliste mpona koconclure nyonso ezalaki awa totelemi biso nyonso mpo toyeba nzembo na kati na nzembo wana moto akoyeba conclusion nini biaula bingeti wana kwebe tokebe mutima kasopa mwena tumwazako zozi wasila mutu twajisa libadiluketo ekitangata tata etata betu tukulombele kila tutijatia kitavuluza bana bawasila betivundula bila mwidaku watukendula Bakila makatuze iko betikubika eno kumpema lutenga samweu tata betu tukulombele kila tutijatia kitavuluza bana bawasila betivundula bila mwidaku watukendula bibi bya lunongo ye bibi bya vita lutenga samweu utapidusula lukatula kikole mutiza bandombe yenye lukupa mubya yala muta matondo mingi bandeko bataki balandi ayetu koyebisa biso ete makambo wana ya kosangana yali kosangana na ngunza ndoki ngunza barabu ngunza xy wana oti osala mate mutuna mutunde akotambula na nisama na mission oyo batinda kiye yango bisi biso kokanisa likambo oyo toza na malamu toza na mabe nzokande epai mosu tomona ka union balobaka na biso ke fait la force non quelque part ça la force quelque part et ma nuisance tala lokola union ya autant lelo kuna na guerre na Russie mais ça union moko ezali komema nini nuisance na mokili tout le balisusu union par exemple il y a ba église ou ba conseil écuménique des églises union wana tant ngeza ko produire ba kulu ils ont produit ba ko égorger ba c'est-à-dire mabe et mati c'est-à-dire bato baye ko réveiller à travers ba église de réveil wana baye ko réveiller kobo baye ko réveiller muyibi baye ko réveiller corruption baye ko réveiller bêtises union sur anti-valeur ba réveiller yango en termes ya union fait la force na force ya nuisance wana evandisi masolo nzokande pono etali kimbangu en tant que mozi poli ya mai mabombama ne peut décoller que moto ezali mopo nami tosilisi matondo mingi papa journaliste secteur lobi ndenge wana pona kosukisa tolobi mfumu kimbangu azalaki na basala sene na ye mbutambumba pe atelemaki azalaki na basala sene na ye bazalaki idéologie moko comme moi et mon père, le reste de l'idéologie, je vais te la mala. Mon combat, vous m'avez dit, vous avez dit, Tukunda,
tata nzambi utumwene ne mwanda kongo na budimbu mbele bakulu kubele bantu soma na songozi menibetana ne pungwe wanga mukuma foti zambi tulombele bo ingeta tukunda tunungili kwetu mu mkiese